Bandeko, naza na, na gare awa, ozoyoka kuna ndenge makambo eza koningana. Mama bakangi mwasi ya libala ya Choisy Leroy na kati ya hotel, akosi mobali awuti mosala, nzoka garçon awuti Choisy, awuti Juvisy, mwasi afandaka na Choisy. Mawa, mawa na mboko. Mwana mwasi na ndenge ayina, tande bandeko mosusu bazotalaka yaya mwana mwasi na ayinanga, nzoka aloba nalingaka mwana mobali te mpona nzoka mpona alobaka baverité. Okodoka mama nasi lelo ezwi yo, nga nazwi lisolo oyo ya mama, nazotia miniature, naotia na miniature oyo ekoya eya Simo Poso Lobito. Yango na mwana mwasi na ayinanga nga, adongolaka dongolaka nga, nzoka makambo nalobaka eswaka nde bango. Okodoka mama, naotika lisolo te yaya. Naza na awa, eza ya koningana. Naza na nini awa na gare Choisy le Roi. Bino basa mabala bokomaka bato baposa bakema, okosi mobali oyo nini asalaka, nzoka sikoyo mobali abanda koya, nzoka awa na gare train eza te. Mobali sikoyo eh, oui, c'est vrai madame. Na biso bandeko ozoyoka te, seke eza ya koninga ya rien. Na biso eza ya koninga nawa. Mwana mwasi wana akosi mobali akendeki mosala, soki kosala, nzoka bakendeki na bango kolala nini, kolala. Mobali suka azobima mpo aya na gare awa, mpo gare awa train eza te. Abi ah, nameka na RRC mpo akende Paris, nzoka RRC eza te. Alingi abima bo akutana mwasi na ye awa na hotel oyo ya gare awa. Akutani na mwasi na ye, aza kobima, bauti wapi? Oyo alalaki na mosala, akendaki mosala, nzoka mosala ezalaki nango na ayaki ni awa na hotel, baye komeke mungwa. Mama, bato nde bazotala yaya, nakobebisa anko. Mwana mwasi nalingaka nga te, auta mpe Samizanga, babia mwasi ya Samizanga, bauta na Ngola na Samizanga. Basi mosusu bolingi kaka banzoto. Mwasi yango aza na Choisy le Roi, mobali abimaka na Vitry. Totala mobali yango abimisi mama, bamibali bavieux ya kala oyo banda kosala babatima wana, oyo banda kosala babatima. Tande bato, bonjour, bato bazotala, eza ya koyinda te. Mobali nanga asaka nzoka na batima, na batima. Sikoyo baye bavieux ya kala wana oyo bazalaka kokosela biso, basere na biso balela, basere na biso bakóma na bacancer na bilongi, bakóma kopesa bato baconseil ya kwanga na piedo. Bavie wana boyebi bango, bakóma komelamela mingi mpe pa mbuta alombi ye. Nazobebisa mama, nakotia ye na miniature oyo ekoya eya. Soso ameli ngando eh, mwana mama, nzoka mwasi, nzoka azalaka masolo mosusu nga nabetaka eswaka nde bato bokindumba nde ezalaka boye. Mama, ozomona ma elongi kilo ezolakisa maki elongi esali banzela, alalaki na alalaki eh, abosani lere. Sikoyo ye alobaki ake mosala, babengi sikoyo semeki neti basalaka semeki na bisamedi, tosalaka su te, mosala ekufi. Ye atala nde bato baza kotala na ngambu kuna, tala nde tozotala na boko, eza nde koyinda wati. Mawa congolaise, bato baleka bazonga, bato baleka batelemisi bango. Siko mbila nde sikoyo aye kozwa bango wana, ngai na ye okutanga na katikati masolo ya kala, bakango na mobali, Bakindumba moko kobalolaka bamasoko pamba pamba pamba. Mama, mwana mwasi na so bakei wenze, bana membre so bakei Chateau Rouge, ayaka kaka 20 nga namona kaka suka nazoli tala kuna. Mama na ngai, simba simba eza kuna. Bandeko, eza nde simba simba kuna, bazokanga mobali mpo bakimi. Siko mbila nde moto aye kozwa garçon wana, alobi fo babunda kaka mwasi ye. Sikoyo bakende kote oyo mwasi achoisir le roi, basakala na kindumba, azwa ata, azwa ata nani, corona na Dubai wo. Lelo oyina nga lelo, lelo kilelo akobosaka misato yo so bimi nakotia yo na minati. Nga kutu mutu ndenge bozoloba na kolanda yango te. Je vais parler na voiture, batala bato kuna, batala bato batala, bato batala koto nini nati lokoleki ndumba basi emonani suka eh. Sai sai fiston, sai sai napanzi mboka nabaki na mama na chaque chose a son temps. Mwana mwasi wana ayinanga, nzoka banda koyinanga, maloba nde na banda koloba basepelaka te. Na panzi, na panzi mboka. Ah oui, na panzi mboka vraiment. Ndumba kala mama, choisis le roi eza ya koningana. Bakangi mwasi ya libala mama na mwa na vie moko akala. Ba vieux babetaka na bango nani ko wana pamba mais makasi na nini na makasi kaka na biso ezaka soki okoti kaka kosola bimi makasi na biso bakangi ye wa mama ebebi nde oyo te nani noko abanda koloba te ti ngai nakoloba ngo oyo ekoya eya ye depuis kipomba bakangeli biso mwasi ya libala awa oyo ekoya eya yango oyoki ndeko ndenge oyo ekoya eya oyoki nde bakangi eya ozoyoka bandeko mboka eza ya kokufa ndeko na biso mvua mwasi yo bazoyoka wana mabe ekoti bandeko natiki bino kindumba basi yango ekoka ndumba kala mwasi a choisi le roi merci.